que on a se souvenir. Bon, est-ce que le niveau Angola famille d'aller? On a Angola. Bon, bandi quoi na bakombo banali to verser on a liste ya bandi ko bakufi na baoyo bakene na l'hôpital. Yundi mtoko ibsangana nanya za kuna. Papa malembe. Ito te yote, derite famille na hotel ni la police zali kwa peuple ndio ngoto zali kwa investigation. Bandi ko bauti zale Angola bato ki na Congo, ndio bakutenzi kama ya kita. Yango to tuni bandi ko bazana Angola bakombo banali to verser on a liste ba mort na bapeshe. Tana mo Patrick Mwaka na tit. Yondo ndipo ya Patrick Mwaka. Ok. Eta ya Patrick Mwaka ezali Maroc chef. On a dit tata? Oui. Pour lui barrette à ceux qui portent ma confiance. Tout le ba ena ena l'hôpital. Est-ce que c'est possible notre son numéro l'hôpital ou visite pas combien de temps? A confidé. Bon, attendez là parmi les blessés, des gens sont café ma pour lui barrette pour cani et deux à ceux qui portent ma confiance. Kwa sana nyuma mambo mzee soka kufa kaka. Adana nyongo na wewe mbongo na ebele. Ndaki na ngana so kufibosani ngasi. So kukido sale sine go ya kuzo ebele. Ngana tanga sinyaleka afami. Kaya kufidi zabino mo kunde kuna. Utwana posani sute. Ok, ça va bien. C'est qu'à profiter de ton canal, je vais t'arrêter. Yo, famille, yo, moi. Zo kanginga ngana zio lisusu pe na pomi yo escroc. Bozo escroquer ka batne bozo escroquer wana. Oh là, maman, na oni ama. Aiwe. Esa é a música angolana de Cabinda Kunene, Uso Povo, uma sonação. Atumbanela, tumbanela, tumbanela, atumbanela, tumbanela, tumbanela, ayaya manyolwe, tumbanela, ayaya manyolwe, tumbanela, aquela menina é bonita, tumbanela, aquela moça é bonita, tumbanela, Belangeteia é bonita, tumbanela, quando ela falava meu amore, quando ela falava eu te amo, se mal que tu me presta dinheiro pra comprar uma. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'air au Bozotalanga, Balandia, CHD TV News, c'est bien moi la vôtre, Ange Kaka, la Terminator de la presse congolaise, moi aussi, Bende la Bino, je veux dire, Néla Rabino, toujours ma solo, Kaka Yakito, Kone Bozelango, et Panangaï. J'ai profité de dire un grand merci à mon boss des boss, héros de l'ombre, merci aussi à toi, le combo des Poutou, sponsor officiel, il y a CHD TV, mon thème, il y a Maman Chantal, la Château Rouge, Maman Chantal, bon séjour à Kinshasa. Mambo Massia, restaurant Galaxy na Bobigny. Merci aussi à toi Edouard de Munganga na aéroport de Zurich. Merci beaucoup na bino nyonso abozi okazo ya landanga na elibino di Solomon ya malam. Na baki na vanda boete fona partager ngona bino ba fidèle abonné à CHD TV News. Eza makambo ezo komela biso na ba réseaux sociaux, eza makambo oyo bazo escroquer biso ba mbongo, bazo escroquer biso ba bien na biso na ba réseaux sociaux. Par exemple, ceux qui Samuel et Tomora bimisi kan internet na habité la miel makumba oebisa à part Samuel et to oyo abetara balé à joueur. Samuel et Tomora bimi sous na internet azo ko escroquer batu bambongo. Azo benga na appel vidéo bo soit pas na appel vidéo tali pa obi oyo Samuel et to. Mais en réalité eza Samuel et to te. Ba génie ni ba komi ko kokosi la biso na internet. Ma voyage et comme ça la man internet depuis mon colonie mutu oyo oyebite azana ya fanda kawapi a osengo mbongo par internet on selo ba démarche à voyage à poto au pesipe mbongo po OK poto mutu mo écoute oyebite aselelo ba colis la poto kangelo ba photo ba iPhone ba kabelo ba nini akangelo ba photo lobi na otindelo na Kinshasa tindela nga otapozwa ozi po tindi.
makambo na oloba ba te belé na Kinshasa ba victime nango ba epsa yanga ba bitam na tor folo bela likambo yo to komi ba vie na biso komi en danger ba komi construire biso ba bien na biso car na ba réseaux sociaux na habité réseaux sociaux eza mabe to ne to sela robo eza mabe réseaux sociaux ndenge to sela robo eza mabe réseaux sociaux epsa biso na parce que nous sommes comme les canaux réseaux sociaux ma bala et comme les canaux réseaux sociaux kolingana et comme les canaux réseaux sociaux mon toye ba ntete mon na tête comme les canaux réseaux sociaux et comme on ma biso wapi au juste batu ba ko kufa na réseaux sociaux batu bazo kufa na ba internet o ka boye muta kufi pe tozo perdre ba chance na biso kaka na internet oyo na habité eza mabe nde to sala robe internet nde to sala robe eza mabe o se pela na ote bon eza pe sunini biso moko ndenge nini yo mwana mwasi to mwana mobali mutu oyo oyebi ete abengi yo na telefone na WhatsApp soit à contacter qui on a Facebook bonjour bandi relation na bino bo sali connaissance na bino bo pesa ba kombo bo komi ko solo la ndenge nini mutu wana akomo biso zaka na poso ya pe Paris ondimi ozwi pe mbongo na bandi mbongo abetinda mbongo abe otindi ye kuna na poto sa eloba démarche poke poto mama papa bukanza ne loko wana na ndenge nini na bete la bino na lisolo ya makambo ekomela bandeko na misusu ana Kinshasa eza mutu so abetelinga lisolo wana za camarade na ngamoko à part camarade na voisin na biso moko pe aza victime ya makambo o surtout ya kombo ya kombo mutu Samuel Eto ate 3 personnes ba vivre na misu eza te ke ba betelinga lisolo ngamoko na vanda ka boye na ndako garçon mo asala théâtre aya na ndako onji na poso solo na Samuel Eto on sola Samuel Eto to sola kana déjà moninga ba relation na Samuel Eto oya solo o solo na ye parce que anga produire groupe a bisinga soto zandeni na bisi to complet to na secrétaire to apena journaliste na biso journaliste sonne japonais na bisa yo na akamba na ba 7 heures na ndao o a benga na appel vidéo bo solo la papa maman appel pe kota bena yamba appel vidéo Samuel Eto. Donc Samuel Eto ya joueur na do yé et que ba muté non sola na Samuel Eto nga non sola na Samuel Eto oh groupe zo évolue ndenge bo ça ka ndenge oh Samuel Eto pas comme champion ma boké na biso pe ba kabo makasi wendeni a soutenir groupe et puis groupe wa o yo linga soutenir et les katamba mono te na TV et da groupe de garçons mon côté bimi non kasi ka ba jeune quand ils ont de prier na et a luka groupe ne et ba no lika na TV brusquement ka ba Samuel Eto mo aya a produit groupe wana et si mandat ne kenda ta TV te non pe ba tournata attendez dimanche linga caméra bu non ba tia ba ta caméra te to banda relation na Samuel Eto papa nande ye président o garçon akenda ni na caméra et les canons akenda par akenda na téléphone na tout na pe suite parce que na za na kata makam na été na mona epekala donc et lorsque voisin na biso ye pesco Samuel Eto aya pa na Jesus abenga e babanda solo ba pesa ni ba adresse ba pesa ni ba nini ba contact ba ndo solo la abisio faut voyager oya okende soki akeva na Côte d'Ivoire ay voisin pas CP la bi non oui problème était pour voisin la soit docteur Benoît j'étais salé abado sola na ba solo lara après les jours ça c'est tout ça le ba démarche abandé oh yo bimiselo te ngabo no selo ba démarche de ça oya va na Côte d'Ivoire oh ya solo ba tiki ba ta histoire ndenge kende ba salela ba démarche ba tindela ba photo ba document no social là qui à partir kuna ba kangi ba photo ba tindelié hotel ba bo kombo na ye atel ba kombo na ye date de naissance na ye atel mamno su ya ye na ba photo atindela ki kan atie kanga ba photo passeport otindela so par WhatsApp atindela ba tiango na ba fiche wala ba document ateli pa bo ezaye malamora bonjour mususu ala la mkabe oh tu vois les aboye ce qu'on faut y la Cameroun
on dit la Cameroun non peut son numéro mutu moi ça rana la Cameroun au contacter yende mtoyambo la Cameroun pas ko Côte d'Ivoire ah c'est bon atindi numéro babando solo wana ce que voisin abetela yanga di solo à part au garçon ya rana téléphone na sunda la solo na Samuel Eto'o ce que voisin abetela di solo abi ba pesi numéro ya et tonton on a la Cameroun ba comme ko solo là ba solo là papa comme 5 au tinda nous $950 oh $950 c'est $950 au moni makambeza susu ya Samuel Eto'o eza makamnanga na solo par Cameroun pour ya oh et comme maman bon ouais voisin peut-être kala ka mukia apia mbongo nzamba na la terme ko tuna batu c'est ko tinda te ba escroc atinda pété relation pe katana bongo ya misatu camarade na ngamoko pena camarade na ngano tanga kombo na eti ngasko na fandaka boye mona mo kaka oh ange tunawaniya na solo na Samuel Eto'o oh so na Samuel la khaye bisinga bona kufina ko secrétaire mana ebeda ba histoire ya ba mbele ka ba Samuel Eto'o na kufina na hoseka bi o seka po ani ko sekate Samuel Eto'o bisinga a me manga na poto on se la ba démarche la mimisa ta 50 francs na ngate azalo peut-être là c'est azal escroc ça peut Samuel Eto'o je ne suis là na ba appel vidéo oh là c'est au soir appel vidéo ba wana au soir appel vidéo ezayete informatique et koli makas abengi pa na fait nesto so tel appel vidéo oui pas Samuel Eto'o yeyo mais ezayete na habité ba informaticien bo expliquer biso bo sala eloko wana ndeni Comment nanga singabi azu numéro nanga na TikTok to yeba to sala ne comme ça na TikTok est-ce que na TikTok mtakoko sa mtu kama il est bien informatique oh est-ce que la fonction ça peut faux compte sur TikTok oh oui kasi ba compte sur TikTok au monde na ba tous bazana baza ba ba vrai compte na bon ba vraie identité na ba na nzimite donc abi ba sola na ba bande ko na TikTok ti ba comme na WhatsApp siko ba comme na affaire ya ba démarche à Kepoto Samuel Eto'o alobi en joyant charge wala ya betelinga lisolo angela en charge a betelinga histoire a nexi a ebisioni a ebisinga en charge na ça dans le roi na passeport nanga c'est bien en charge ba démarche à Poto en c'est la partir à kuna pour la kid ngala lingi o alingi ngate na ebise mama yeba hango eza faux compte eza loputa o soane na appel vidéo eza Samuel Eto'o eza Samuel Eto'o fo wala misu na bando yebise moni bando so la bongo a peso numéro moboye e koza ya ba pays nya so ko pesa yo numéro wana ya sengo mbongo te numéro wana ya peso muta numéro wana nde muta sengo mbongo po ba escroquer ka mbongo ange na nzimite na sukola mambongo na nde wana ndanga boye ayebi histoire na obete zaye na sukola mambongo na se OK tota histoire ndenge kende ba ko sengo mbongo oh ange c'est bon na landa na sola kana ye soit sengi mbongo wana peso pa raison na ba te o ba uza raison na fanda na rai papa basola en konsu en José a raison apenga numéro mutu bon baza Cameroun mutu ana ba komo sola la mutu ana tonton wana a komo senge skombo watindele $850 pour la mois soki dossier mo so elo mo be poye azwa en Kepoto so pena nzela Cameroun babilo mo bongo ba senge so $850 abi ange na moni ba mama ba mi binesi ba na ngote alakisa ba photo batata o sa makamala batata mikolo veste di banzenge lo seti pa linette cher ana mbongo apa responsable ba on basala ba jewana donc baza pena groupe membre et ça pas bien organisé vraiment baza pena complet moko na Côte d'Ivoire mso na Cameroun ba misu ba na Poto pena seti pa peso pa numéro mutu bombe apa na Poto pena ba ambassadeur basalela camarade na ngana ba document pena na kombo na ye na date de ça c'est ma xamno sur tel pena ko document tel kombo tel photo passeport ya mutetel kaka ndenge zalaka mais ba escroc bo fon la mise ba escroc ko me belé surtout na internet au net surtout meminga on to c'est la internet ba ko escroquer ba to ba mbongo kaka na ba internet
tala neti likambo oyo ya Samuel Eto'o na ebité Samuel Eto'o faut réclamer yo moko Samuel Eto'o réclamer non likambo oyo bakomo ya na bakombo na on a ebate loko wana soke sa mandenge nini ben informatique on soke koli pe na ndenge na ebité ba informaticien pour meka mpe ko ya ko expliquer biso ezo sala mandenge nini muta bengi on appelle vidéo otali pe abe o janon kuku pe na ye pe nako meza yete bostololi na yepe meza yete et ça la mandeni d'informaticien yamiki waba ya ko expliquer biso na ko expliquer biso ça la mandeni Fabien Ngoyi et ça la mandeni bo ça la ondeni appel vidéo pe abo na sur la pe on en soit na Gelor Mawikat on en soit na Jimmy Hinkela on en soit na China Rambo et ça la mandeni et ça la mandeni mutazu confiance à PCP a super mbonga bando ti da ba sele ba ne ma chapeau na binope mutu oyo yebite omona tende kona yote azane tanti na bino tonton na bino soki nani na yo tata na yo oyo zwa confiance wala mtabengi oka alo na oselo ba démarche a poto tinda mbongo zupe mipikwa mbongo tini po ba selo kende poto kende lola a ozara lifelo confier mteba duku oyebe ambassade côté zara boyebi boyebi pe bien pour na banda ata un pas au banda démarche a poto ba banda on eloko be boyebi mais esa la ba ndenge nini ozo mipikwa mbongo na yo oke ko pesa mutu oyo oyebite oyebe tate so kaza kula oyebe tate so ala ndeko no te tonton no te tanti na yo te ozimbo ko pese passer le ba démarche a poto après on le la escroquer mbongo après au monde là escroquer ngambo et ça marandenge nini et ça la poto te tina Kishasa awa ba komi ko escroquer biso mbongo naza na audio mo afona yo kisabino et comme yo allo boza bandeko na Angola bandeko na bino ba kufu ba sala accident na Angola ba sala accident awa bona ndeko kombo nani imagine muta bengo pesa ngo komande ko na akufi mama soit sala accident yo bando tuna na muto bengi ndeko na bino wana kombo de nanyo akufi azana Angola asala accident tinda mbongo ti awa na Angola ba ti ana Kishasa ba ko mo sa biso ba jemo ko ba lia biso ka mbongo ba escroc si to timbeli ba jena bino boko zo 10 francs na biso te boko zo so ta 10 francs na biso te boko mi ko kosa biso trop na yo ksabino na audio wana papa wana soda abera muntu ayi biseke yonde ona mwa sala accident na nzela Angola biso pesi babenga biso bona famille allo mwana bande ko na Angola tolobi bakombo na bamba na to pesi kombo o mutete mutete la sala accident azo saigner makasi botinda mbongo sota ko kufa botinda mbongo na numéro 1 nyos mama kuta zo panique maman zo panique on doke tika mbongo asala accident or que ba escroc pour oyoka bongo tindi mbongo na yo ba escroquer ba meli bino mbongo na lukira bino na audio wana bo fongola misu ba escroc ba komi ebele ba escroc ba leki mingi na Kishasa oyo ti na Kishasa zaka na poto te ba komo ko sebiso to sela ba démarche o sela mutu ba démarche à voyage par internet na yo pe kizengi zoba ozimi pikwa mbongo oke otindi ba sela ba démarche à poto na internet wali boma bobandi pe ma bo wele na bile bele o bogenda ko pesa bango niti na we mutu na yebite azani tata nangani bandeko na bino kubasaka na bapoto bazwata idea obengisa bino te mwana bandeko batanti tata no moku tata mutu ta poto azwata idea obengisa ote sko inconnu mo bo yaeneka allo omonde ka bo na zawe na poto otinde la mbongo ta na selo ba démarche po OK poto yo pe ono zi panique le roi Isaac ali felo poto lola ozu ba panique otinda mbongo omonde bamela bino bambongo ba escroc boyaka conception na internet tout to timbeli bino ba jena bino to timbeli bino to rotina mbongo te yo Samuel Eto'o wana o yesika na internet so ko sala biso la komba Samuel Eto'o yango Samuel Eto'o zo ramarambo te aora marambo te bazoya pana elongino pe makasi betina ba appel vidéo tina appel vidéo rien elongia Samuel Eto'o po ba escroquer car voyage à poto est-ce que voyage à poto mutu nga problème na ngeza mutu oyo yebite
omona ye pété jimi pe tindela ko odiwana mutu wana oyebite omona te odion eza wapi omona te oyebi te ndenge nini okokozwa confiance ebele bongo oke kotindele ye mbongo par internet aselo ba démarche ke poto voilà au monde bakomi ko escroquer bino bakomi ko lia bino ba mbongo nga kutu nga omona o mutu so abenga ngalo naza fanatique na o to sola ne kala WhatsApp natala kayo na sepela ndo sala musala papa na otindelo biloko nazo pa mama na ba photo ba kabelo machine caméra ba trépied micro ba tanga biloko sala ba chat dépense na kata supermarché so na somba akangela ba photo otindelanga alinganga te to za mostamba te to sola ne bien au fanatique tozo sola comme on a tindelo ba biloko asala basha asali basha abandi on a tindelo oyo moni oyo na tindelo papa asomba et comme il a tout à tinda et puis na aéroport a bisinga o bona Kinshasa non a sina oui na Kinshasa on a ke na aéroport filmer pendant ba che quand on ma nyoso le kasale lingai pe atinde lingai ngana bibilo ko ezo ya Kinshasa après moko ka air moi bisinga on est zamboé na ay bino DHL so peut DHL et espace so peut place exacte les occupé so peut ndenya apenga ba raison nazo tindela ngo na Côte d'Ivoire ayab sangabo de so na ndenge batongo nde bazala ndela ba Côte d'Ivoire wana na ba Cameroun wana baza ba biho sa matina poto esalama tina poto esalama siko mama aïsé notre numéro mutu moza Côte d'Ivoire bilo eke déjà kuna yosko foso en par kuna mutu aza kuna tindelo en listus ngaminde na Congo yoke tindela bilo na Côte d'Ivoire ozo numéro mutu apianga numéro mutu wana na benge ba $850 bilo na voya $850 na bengi ye mutu wana na France atindela bilo na Côte d'Ivoire c'est ba $850 na moinga na binana mbongo pia te $850 na mbongo pesa mote donc récupérer bilo na yozwango mukolo za mbongo tindelinga mukolo soto mona DHL esala tindelinga partir ya Kinshasa ngana na mbongo pia te tinda tamukie ka yo moko kakola yo apoto na France ye kuna na Côte d'Ivoire senga $850 na binana ngote ye muto senga $850 akakolite yo moko kakola o ata 500 nanga 500 te akita tina 200 nese ata $200 ata ku 200 francs congolais na biso ana tinda te pona na ngote te bana tima ya moko finga escroc na no finga ya blokanga. Imaginez ce que son azou est $50 la ligne kabelo wana ba matériel wana tineli mais on a les lata $50 nga ce qu'on boyo kana escroc o ya banzela na biso ala Kinshasa ya banzela ba soyo wana ba kabinda wana akuta ni pena muntu onde kona bon sala accident ba tinda mbongo ba je comme sala mayango na moni message sur accident yo zaliwa kaza limba en tout cas, on se souvenir. Bon, est-ce que le niveau est Angola? Parlez d'aller? Bon, bandeko na bakongo bana ni dobe faire on a liste ya bandeko bakufi na bao bakene na l'hôpital. Yondi mutoko ebsanga nanya za kuna papa malembe. Ito te yebi yote, devise famille haute ni donc la police zali kwa na plainte ya moto zali kwa na verification. Bandeko ba wote zali Angola parce que na Congo c'est pas kutenzi kama ya kita. Yango totuni bandeko ba na Angola bakongo bana ni dobe faire on a liste ya mort na ba plainte. Tana mo Patrick Mwaka na tit. Yondo ndeko ya Patrick Mwaka. Ok. Eta ya Patrick Mwaka ezali maroc c'est. On a dit tata? Oui. On a mis barrette à ceux qui portent ma confiance. Tout le ba ena à l'hôpital. Est-ce que c'est possible notre numéro à l'hôpital ou visika ba combien tango? A confité. Bon, attendez là parmi les blessés, des gens sont café ma commis balai fokani et puis à ceux qui portent ma confiance. Sana nyoma mo mwezi soka kufa kaka. Ah,
na nyongo na yo mbongo na ebele ndaki na so kufi bozali ngasi so akuki tosali osine boya kozwa ebembe te ngana sanga signale ka famille kera kufi deja bino mo bokunde kuna otwana kosali su te ok ça va bien c'est que akufi nde tokokanga yo je vais t'arrêter yo famille na yo amoni okangi ngai nga na zwi yo lisusu mpe na bomi yo escro bozo escroke ka bato ne bozo escroke wana olo mama na oni azamba okona biloko tapivre na pipoto kolone mwana diyenga oyibaka bato oyibaka bambongo wana bino bokokufa ndenge boza wana kotika na libende na mokili oyo nde bolole biama yo nde vrai bolole mpenza tika na libende tondimana na mokili oyo bolole nyama mwana biloko tapivre na pipoto moto apasi bino bozoya mwana nazoenregistre wana boye nazotiango na niveau ya réseau tokorepere yo koko na yo niyama tokorepere yo nakokatimi na sombi mosusu na biso tokorepere voi na yo na banimero nyonso onobenga na vi na yo yo ebingasasala okotosalaka wapi naotala bolole na matera ngambe bolole yo nomundela kasi moto azala na hôpital omaka te bukani ye bino boyoki baescro basomba sim asali makambo na esi abuki so azwi ka mbongo nobenga nyuma wana banoleka su te siko abengi mpe mutu po escroke akutani mpe na mutu babandi koswana ndumu yango bofinga na bongo eya makamu te bambonga masumu oyo boliaka bambonga masumu bambonga ya mabe ya bien te nga grand terre nanga kuba biso basikoka biso pe mbongo ntina ndako wako nga azala alexisa te grand terre nanga baya luki o banki mo ba luka bato banki o mona te telo ka wana siko grand terre nanga banki eko luketi na ndako bazwe na musala bazwe na musala pesa document wa photo pesa ka ba photocopie mona bana c'est original te pia ka ba photocopie a photocopie ba pesa chaque fois bana ko ya bana pesa ba $20 ba $50 kuto bana okende mama kota na banyongo banyonga ba $100 pona mwana zo musala na banki bata banki bayaka tina ndako na tuna que là ba betela nga lisona tuna ka ontia est-ce que si okenda pe na banki yango no bakenda ti ba mona ti mes pères ana lia ba $850 ya otala bo je jure au nom de Dieu $850 aya et puis $850 ala tokela te aya ka yemona ndaka ya ka ozwambongo aya ka ozwambongo ndam ba 50 ekende balobi boye kala toki ko sa test yo ndabe dossier no ekito ka te ba ozona musala grand tiana wa to si sa classe kana informatique asala gestion informatique neza boye kutu makamnezo ke kitoko bazo ya kosa bakana kata ndako siko ibe mama biso buzo wazana basa makamwana ka yena na grand tiana papa lobi te papa ya beteka biso papa boyaki papa boya bi jamais ngala ko za 10 francs na ngana pesa mutu aluka musala bayo ko senge mbongo te po za mbongo to sala te o pesa ozwapi papa boya bi mutu na ya ate mama sala haona mandenga mayele papa papa za ba boye papa za ka ba ratio chance mama asima mahamwana ahomoke kota baniongo po mwana zo musala banki basala mko papa na chabwe amona na kate et puis mais avant alia vous ça na quartier na biso alia ta batu 5 balela ayaka awa zui akocha epongo azui mbongo akei atambo ba kotono sa so ba mbongo batakenga akena mona na te nzamba lala te kaka petite sœur nanga bakutana na ina nzila ateli o papa bando ya na ndako ti amona na sute na banki ya pia comme na banki ya kubatika ko mona te adiembela papa na kana nzoto akanga e batateka mwa mukie papa na so moni etala libu ngake na moneka na parke na ka kuta dossier wana papa na tali bandi bote bogar kitoko pena taya batambo sa ti pena no o pena denga ya ka bezara série papa na pas ok copine na mo sina e bien leki na nga diembela ka na nzoto boye batu ba comprendre mwa mukie ka papa ba ya kate ba papa banda mbangu aoki makota na ndoko batu bakotele batu baya tala bele bakanga père ba meme na la police bakene parquet papa pela raki olika mbongo za kaka bile bo pesa muto mbongo papa biso papa za ba liembeli yango papa na biso akenda makala
plaignant babima tale belé ya on a escrokanga ba comme famille ba ko oseka ba tuma ko ba pardon akenda mona makala pero na ba mona makala siko ndenge nini biso mo pesu tuzaba zoba osala raté oteka raté wana mbongo te oluka musala ndenge nini mutu bo bakoya tina ndaku na yo aye biso ke na zuile musala okosala pesa $100 pesa $300 oh ozipo pesi na lo salite ba te belé comme la ba pesa ba mbongo na musala ti be ba salate biso kutu na biso na ba camarade mo na ba ndeko mo be ba mo ya sikana tanga Kongo te ya na Kishasa aka na ba yoto ba no ke ba formation to tala ok kuna full ba tu na biso na église boza ya kitwa dikota yolo kuna na tala full ba tu ngana carte na ba sela biso ba carte mutu mo apesa $100 ba sela biso na ba carte banzengo ebima ba kota ba studio ba pesa ba planifier da période za directeur yo za la boza mutuka ba pesa ndaku ba lakisa mutu na plan ndaku na yo fanda tala mais comment on dit ça donc assurance na biso tiko la yo ka bo panzi sango pa ningati ngana memi su ta mo 5 personnes ya ta so to ke kuna réunion na to za kata ba 100 ba 80 ba belé ba 180 ba 200 ta belé mutu so ya da na jipi na ye aya azada na mutuka na sala damu sana be ma ya musala na ta kombo na onte to kuta na ka kuna tala batu na biso o chef yeyo directeur yeyo bazwa biso ba $100 avant bazwa na musala ti lelo ata mutu mota sala esika pe kende ba mate compagnie wana na kombo limwa et c'est là que tous la qualité Joseph Kabila signé on sera la Kabila tazala pouvoir Kabila soit signé kaka et si Kabila ibi makambo ba ça va comme ba ministre na kati pelo senti pe non awa makambo donc OK pe o signature à ministre tel o signature à mutu o te pe signature na ye lelo na biso compagnie na ekufa nande ba tano sto ba non ka ba 6 heures to OK ba 5 heures so ko ba 6 heures za de wana ba lia biso ba $100 ba mela biso mambo ebele ndo mona ba lexa biso ka ba RK to sala pété imaginez ba lexa da mutuka oyo za na ndako ba ndo fanda ba pia biso na compagnie donc mutu ntami a tei ba ta quartier na mimi ba na ka sala ba pesa ba $100 mbongo wana kenda wapi ba lia biso donc mo fongola miso surtout na internet muto yebita ko yebisa te tinambo mukoloni pe abo sala bino ba ka stroke to na internet o vandi pe bobi e mwana na ebite o vandi pe code pena ya $500 payer on a sepela no lo ba ça no sala mission zwa code $500 mukoloni o sala boya ka ba o no tinde lo be tinambo po zo po escroquer ka mbongo et si to timbeli ba jeune bino na bino ba to zo mbongo na bino pesa ka ba na internet o yebita selo ba débat chapeau to botika parce que bazaba escroc. Et puis bon qui est ban numéro mais on benga batu Samuel Eto'o na appel vidéo tel que Samuel Eto'o mais ça Samuel Eto'o te soit disant mais mon voyage qui est babo tozwa mayele na makambo comme la baninga par rapport à l'histoire na beti ngamo na victime ya makambo wana ba camarade ba victime ya makambo wana eza masolo te ya musika ngamo kutu ba na solo na Samuel Eto'o China rambo ebi espère ndo ça na salon a fond ça ko peut-être ayelanga téléphone appel à Samuel Eto'o vidéo appel Samuel Eto'o donc là sur la Samuel Eto'o ok c'est escroc donc to fongola ba misu to zwa mayele la makambo so comme la baninga mbongo no ko pesa mutu o yebite ke aselo lo mongo donc o yebite po yebite o yebi ni famille ni bisika vando yebite donc ko tinda mbongo no bitinda tinda ti kondi mate po tout sur internet déjà depuis kala bazara patient batwana abado ko mbanga muti malembe sali boni ndeni na kona kelala na lie timu comment travailler ka moral na abando sengo mbongo ne basenga wana en tout cas mon azuite belé to sakane na ebisi bino bozwa mayele na maham oyo e komela baninga mususu to tika mimo envier pesa la confiance dans tout le monde oh yebite en tout cas tous a appris donc vraiment merci beaucoup na batnos bas 8 ans et Hollanda de début jusqu'à la fin na ninga mino ya dégâts oh non à s'abonner massivement drôlement spirituellement sur CHD TV News vous allez jamais dessus na moni wala merveille moi na maman bijou joyeux anniversaire d'avance
Merci aussi à toi Edouard de Munganga, membre Massia restaurant Galaxy. Merci à toi maman Chantal Yamutema ya Lukombo de Putu, sponsor officiel ya CHD TV, Dorfita Mwina Luanda, Merveille Mayamba na Luanda, na Moniwana Kevin Sanza, Guérin Mawika, Dorcas Manzila, Dorcas Okamba, famille Wamba, famille Makumba Mobima, en tout cas, la bino ya dégâts, papa David, Motema maman Kati, na Moniwana, maman Kati Gansa, la possibilité de tout cas, mbote belé, tokutani à la prochaine fois, car à CHD TV, bye bye. Jimmy Kikela, Jimmy, on attend à où? Si mal que tu me prestas dinheiro pra comprar uma casa, pra comprar uma vivenda, botava chifre me emprestar dinheiro pra casar com a minha tia, pra casar com a minha prima. A tumba nela, tumba nela. E eu aqui não tenho casa, vou namorar aonde? Danilo Suecamo e Mekonzo, Verônica Alberto, a mãe da Dulce. Minha Angola, minha Angola, minha Angola é minha bilhão, minha Angola de Bascandinha é, minha Angola, minha Angola, minha Angola, minha Angola titi no valo, minha Angola, minha Angola, minha Angola, minha Angola atumba nela, atumba, atumba, tumba nela, tumba nela, atumba nela, tumba nela, atumba nela, tumba nela, minha Angola nene abilho, minha Angola titi no valo, minha Angola tilope o papse, minha Angola chita bravo, atumba, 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 atumba nela, atumba, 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 atumba nela. Mélange de Mi Angola remerabilho, Paulo Pombolo Rafombuta na Bruxelles, Animenga na Nova Wado Fumu, Blaise Fumu, Feli Fatale, Mama 3D, Maria Radala, Etienne, na kozonga mboka ndenge nini, Angola mboka mosika na zonga ndenge kali, tumbanela, tumbanela, Ah ouais, ça c'est la bonne musique. Denise, écoutez-moi ça. tumbanela, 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 tumbanela. Lodi Mataba Elenyambonda, Ndende na Verviers, Linda na japonaise, Lukombo de Putu, Achiko Mulele, Ma Pauline Nzongo, ministre à Château Rouge, José Namorepa, Bakaladi ya Kuba, Animenga, olingi basala suka kitoko, Kende na Château Rouge pa ya Lidi, Dior Vanga, Tokodi de Genève, Yasa Mangwana, oyokileki no Zimba Zimbabwe, Elenge Zanga Lipasa.